pamba oyo tosalaka na semoule. Bandeko, okoki kosala masque na semoule. Bomoni mafuta ya Johnson oyo ya babebe, ozwi semoule mpenza, semoule na biso oyo tolambelaka fufu, oyingoli ndambu kaka na mwa bocal, otie mafuta ya Johnson ya babebe, ofini citron mokie, esili, okomi osala masque na ntongo. Masque et puis poso no eza pete lokola ya babebe. Sikoyo ya pekosi yo mpenza okoki oya na eloko moko boye na mokili, bamona eloko oyo fondation ekufa, yibaka bato bambongo, moyibi. Toyo oyeba baverité nyonso tu lelo ke ya pekosi ayibaka. Ya pekosi moyibi na mobali na ye abuka na lino. Mobali alia misu na bato na butu, baliaka misu na bato na butu, lino ebukana. Manuela aye esu kobuka yango bien. Manuela abuki lino wana bien na makofi, batuta oyo na motu epa Manuela. Nzoka basi babetako kizengi, emonanaka na miso ke basi babetaka o kizengi. Nazalaki na temps ya oyela bino te mpo nasalaka e ngai na na temps na bino te. Tala baoyo bameli bouteille ya Sky, bakanisi bakomi bayanki. Bino kwiti liboma ekosa bino ni masanga, masanga moins cher oyo bomela wana e naotala bino na bita batie jingijingi, bakizengi moko ya pamba, bavandi moke, basombi bakiti na 21e siècle. Bato baki kosomba bakiti e bato babamba bapapier collant na bamur. Botala chambre na ngai, na bamba bapapier collant te, na na papier collant na mur te. Botala mur na ngai, eza pembe pembe. Chambre na ngai ezalaka boye, badrap na ngai ezalaka ya pembe. Omona badrap na ngai eza ya pembe, mur eza ya pembe. Chambre ya bajeune fille ezalaka propre propre. Na chambre kitoko, nabambi bapapier collant te, nasala badécoration ezanga ntina. Non, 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 biloko ya kala wana eza bato ya saleté, baobomba saleté na nsima mur ya pembe. Bato ya saleté, biloko kanisi ngai na otikaka mosala na ngai, nabimeli bino, nayeli bino, naye oloba buzoba na bino. Bandoki, bato ya misala mabe, bandoki. Boza kaka wana kodistraire bato, kodistraire bato. Bandeko, boyoka, bozela, naotiela bino audio moko ya moke. A na ngai nakopi yango, me naokopi yango te, naotia yango kaka. Bozela, natiela bino, naotiela bino audio moko awa, parce que na fin ya journée toya olobela yango, mpo makambo ebima tellement ebele, makambo ya lokuta eza tellement ebele. Nayebisi bino, ya pekosa azobatama na nsima ya makambo ya lokuta moko. Nayebisi bino, non, c'est pas la peine. Bomoi libanda na nga nde eza ah, na libanda te, me na kati ya ndako na nga, me fenêtre nafungoli, tozwa mo éclairage libanda. Bandeko, bozela, natiela bino audio moko, eh, pas audio, mais eza live, live moko boye awa. Eza le 15 mai, eza live moko ya le 15 mai. Na bando ya ozongisela bino babiloko ebele, na bando ya ozongisela bino babiloko eza tellement ebele. Na bando ya ozongisa, naotiela bino live moko, nauta omona yango quelque part. Il faut pas koluka makambo. Ere oluki makambo, ezala mpe makasi oya osisa yango. Ere oluki makambo, ezala makasi oya osisa yango. Okokoki obatamaka na nsima toki olobake o nini. Ngai nalukaka problème te, bato balukela nga makambo, ngai naoboya na ngai, ngai naosala boye, ngai naosala boye. Ere oluka makambo, oyebi te ke bato mosusu baza pembeni, baya mpe na nzala ya likambo, baotika o calme te. Omoni, baotika o calme te. Ere yo ozoluka makambo, ezala sûr ke eza na motu moko oyo abundiso abe oui, hein? Naotiela bino audio moko, naotiela bino live ya nani, ya Magali Lomama. Bomona ere ya pekosa akotaki, aya koluka makambo. Yoka, bomona, eza le 15 mai. Eza le 15 mai, hein? Eza le 15 mai. Bozela, naoluka baparti akotaki. Boyoka, après tosolola. Mais nabandela yango toujours, eza na mutu Na osiste baénergie na ngai te. Lelo boyoka. Nakufi, mama Magali, na okota lifelo mpo motema na ngai elimbisa. Natie baaudio oyo, naza na baaudio ebele, nakopiaki yango, me natie yango mpo boyoka makambo nini ya pekosa azolukelaka bato. Live ya Magali Lomama oyo eza ya le 15 mai. Manuela azongi ka na terrain aye osala rando. Faut pas kozala bazoba, tozala ba réaliste et puis tozala bato ya mayele. Manuela azongi na terrain ka aye osala rando. Ngai ngai Métis Kayen oyo boyebi na ye ka na terrain naye korépondre ye. Mais combien de video asali, alobi aziki. Tobandi nao na oyo ya Manuela, boyoka na okata na ngango mpo alobaki ebele na okata ngo. Motu mpe oya koyebisa nga te osikoma kosambela, limbisa te. Naloba Nzambe nde apianga makasi ya kolimbisa. Omoni, balimbisaka mutu oyo oyebi ke toswana, afanda na coin na ye. Toswana na yo, toswana na baChantal, toswana na bachimai, toswana na bato ebele. Me mutu na mutu azwa parti na ye, afanda. Toza wana, nga na oki obenga mutu mpona oyeba ke tofingana, tozalaka na balimite. Mama Magali, s'il te plaît, tikanga mpe eza bapropos na nga, pardon. Soki nabengi mutu tu, nakoki obenga me na bato misusu oyo baloba nakoki kosolisaka ye te. Ata mokili emati ekufi, loba Nzambe akitisi motema na nga, me maloba ya mutu te moto ekitisanga motema. Tokende nanu. Moto ayaka kosenga bato bapardon awa na internet, azolela, azofukama. Manuela, soki ayoki likambo Manuela, ya Manuela mami, ye wana kitoko, bonjour, bonjour, bonsoir, bon après-midi na bino. Natie mwa parti oyo ere ya pekosa otinda nga na finga yo, comme nga nakokaki na ngai te, nakoka osupporter te ke nayaka na batinda na finga bato. Akenda kofungolela nga porte mpo nga nakota, naya ofinga. Nde ngai moko na comprena ige oyo asalaki ti akotaki na live ya Magali Lomama. Bozela, bozela, nakata moke na ozongisa. Ti akotaki na live ya Magali Lomama, nayebaki eloni akende kosala kuna, me bino nde boyebaki te, parce que na bandaki kosolola na ye. À ce moment là tobandaki na kosolola. Ti akendaki kuna eza le 15 mai, live oyo eza le 15 mai. Alors Manuela ayaki na terrain quand il faut botala, bozonga na bavideo, na balive na biso, bomona bato bazoya kaka. Nani aolukela moto baproblème? Makambo oyo ezalaki makambo etalaki Manuela na bacombattant na Magali Lomama. Ya pekosi akende kosala nini kuna? Bandeko, ifo koloba makambo na vérité ndenge ezali. Faut pas kozala na bahaine na mitema, kokosela baninga makambo parce que eza caméra, parce que eza rando, eza internet. Non, faut koloba likambo ndenge ezali. Faut kolobaka likambo ndenge ezali. Eza te ke bofandi kaka boye, boye na makambo ezanga ntina. Okoma oloba sikoyo ke o nga nalinga nanga baproblème te, bakoma otumbolanga. Mais bino bato ya internet boza mitema mabe, boza mitema mabe, boza bahypocrite, boza bato ya mitema mabe, parce que ere ya pekos azolekana, azotumbola bato, bino bolobaka eloko te. Bino boloba eloko te, bolobaka eloko te. Bozotala ye na misu comme ye aza mama ya bana na bino, selon ye moko ndenge amibengaka mama ya bana bakizengi. Selon ye mama ya bana bakizengi, ale bozoprotéger ye, or ke bozobosana ke akɔtaka bino na nsima wana, alobaka oyo naza mama ya bana na bino, mama ya bana na bino, mpo bino boyokelaki ma. Me na ccc wana aotumbola bato. Live oyo akɔtaki epai ya Magali Lomama, aintervenaki kuna, ezalaki le 15 mai, ezalaki le 15 mai wana. Ere azolukelaka biso tu baproblème, biso tu baproblème. Ere asilisaki live oyo, aye kosala live ke aziki na elongi na baproduit na nga. Boyoka yango. Me natala ate toperdre ebele na buzobo. Toya na temps te, basuka temps te. Nalobaka motu na motu alakisa mpo bato l'échec ya bato nyonso tu na kati ya internet eza ye motu na ya na ye motu asuka. Bato tu tobanda, baChantal, Blandi, Mosako, bino bino so nyonso to tozalaka deya na internet, tozalaka. Ye abanda kotala biso na eviyaka biso, ayaka na bakombo na biso te. Nga ata nafingi mobali na nga, ata nabeti bana na nga, ata na kati bango nabomi bango, baza ya nga. Ayaka na sujet ya kombo na nga te, mpo nga mami nayaka na sujet ya kombo na ye te. Natangaka mpona te, parce que c'est dégueulasse. Nga linga natanga moto namonaka elle pèse, elle a quelque chose. So natie ye ya kotia, mais moto aza na eloko ya kotia te, ya kocontre-attaquer nga te, namonaki aza faible. Façon de parler na ye, soki ayebaka te, les gens voient Mami Ngeni. Façon d'agir na ye, les gens voient Mami Ngeni. Mangi Ngeni akata to alobango okati suki na okata suki, obendi chignon na obenda chignon, otie teinture na otia teinture. Donc elle fait que répéter ce que nga aza na disciple, naza na disciple, naa na adorateur. Bato baadoraka Nzambe, me naa na moto adoraka nga jour et nuit. Faut ayebake na osala nini, nakomi na nani, naza na nani. Oh, nga nabenga yo mpo na bana mama, kobima hors sujet te. Ndoki ya misala mabe azalaka. Soki moninga abandi osala eloko ya malamu aboyi ne mabe, alobi nasala eloko na nga malamu ndenge osali sensibilisation ya basi po ba ye akofinga batu ndumba ba femmes seules, elle est parmi les femmes seules avec wifi, c'est elle qui deconne plus que tous les femmes sur internet, c'est elle qui fait plus de videos d'insalite plus que tous les femmes sur internet. Biso nio tout tofanda nie tokipaka te oyo soki aye video na ye ateka mafuta na ye ateki lipa na ye metisse aye na ye ateki ba biloko na ye akangi suki na ye. Bozoyoka sikoyo awa alobi metisse Kayen soki aye ateki mafuta na ye akangi suki na ye eza strategie ya oflate nga na kati ya motema akoti nga na cerveau po nga namona ke azokumisa nga epa Magali Lomama nabima naya otake Manuela jeu ezalaki bongo. Nga mutu nazoyebisa bino verite ya makambu na biso ndenge tobetaki yango ndenge pe efalaki ekende jeu ezalaki bongo ti boyoki kuna lobi oyo metis kaye na oyo ateki mafuta na ye akangi suki na ye eza le 15 mai bandeko na ngai le 15 mai le 15 mai mwasi oyo azikaki le 15 mai ya pekosa aziki ya pekosa aziki mais le 15 mai alekaki epa magali lomama aokumisa nga aokumbisa nga na mombongo na nga na mafuta na nga oyo alobi ezikisi ye le 15 mai le 15 mai bandeko na nga le 2 juin ya pekosa abongi nde heure nga nayaki na terrain mais avant wana abandaki deja ko chretien Manuela live oyo ezalaki etalaki ya pekos te ezalaki makambo etalaki Manuela mpo arepondaki ba combattant na, na makambo ya Fally na makambo ya Niki monde entier balobelaki yango moto nyonso tu alobelaki yango ezalaki kaka Manuela te moto nyonso to alobelaki yango voire même ke ye moko mpe asalaki live moko alekaki na nzoto makasi lokola libanga kayu aye koloba ke abinaki bo alobi o oh, naza na livre awa naza na babuku awa naza na bapapier badocument badossier naza nango bomonaki live wana live wana makambo ya fali mutu nyonso tu alobelaki yango ntina baétranger balobelaki yango soki manuela alobelaki yango soit disant ke yo oyebi ke yo na manuela boyokana te boza binemi okende okota makambo na ye pourkui okende koloba makambo ya manuela pourkui epuis makambo yango ezalaki oyo etalaki ya pekos te ezalaki makambo oyo etalaki bacombattant niki menga nana ketchup fali Ezalaki dossier moko elobamaki monde entier bandeko na nga faut kozalaka mayele boyeba moto oyo azoluka nini azokotela na porte oyo po, po ake kobima na porte oyo mosusu kuna ya pekosa ayaki kokota na porte ya makambo ya fali na niki na nana na bacombattant mpo afinga manuela atumbola manuela ale ere ngai na koyoka yango abwaki ngai libanga kuna ale ere ngai na oyoka ngai na ye nde ndenge ezalaki Dossier ezalaki bongo mais heure azofungola fungolela nga ba porte nazomona ke nakoka kokota wana te eza trop bas eza trop primaire eza trop bas nakoya te ale boyo komona mafuta ematie na mutu bozonga na live oyo ya magali lomama ezali le 15 mai bokomona yango à partir ya, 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 ya 25 minutes bobanda kolanda boyoka ye akotaki à partir ya 25 minutes akotaki Heure Magali asali 25 minutes ye, ye akoti asali intervention akoti akomi kofinga batu akomi kotumbola batu akomi kofungola ba porte ya rando mais ezalaki kaka yango te avant le 15 mai ayaki na makambo ya mode soki bozo comprendre ke mode tele, eh, nini eh, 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 telefone bana babeti bale telefone epe, nini eh, eh, televizio epanzani bana bapanzi televizio bana basali bana basali boye mode ayibi ye mbongo eh, azoluka boye aoluka boye aoluka boye assurance ya, tele, ya nini ya, ya, ya television assurance ya television mode akimi assurance ya television bana babomi television papapapapapa aye lisusu mode kofinga ya na nga te soki ofingi ya na nga mode okomona mode okomona ezalaki baporte abandaki kofungola ya rando abandaki kofungola baporte abandaki kofungola baporte alors oyo akozala faible akoti na kati ya porte wana rando ebandi c'est ça mami ngeni bino boyebi mami ngeni te nasali 6 6 mois 7 mois nasoli na mami ngeni naza moto na etidiaka motu mami ngeni aza bongo Mami Ngeni aza ndenge wana akoya koyebisa bino ke alingi rando te c'est faux na minute oyo ndenge tozosola na bino boye makambo eza ya minene encore eza na se bokomona mutu moko akobima lisusu akoya ko, koloba na Mami Ngeni akoya kopesa bino explication qu'est-ce qui se passe maintenant Mami Ngeni aotumbola mutu moko boye mais na oyebisa bino te akoya na kamera akoya oyebisa bino aza fille ya rando te aza mwasi ya libala aza mama ya ndaku mama ya bana avandi na coin na ye azalaki na kati ya groupe ya fondation na ye a contribua lokola nga mpe ndenge ngai mpe na contribuaka mais lelo oyo Mami alongoli ye na kati ya groupe na ye ya Fondation de Royaume, alongoli ye, akomi kofinga mama ya bato wana, akomi kotumbola ye. Abengaki nga, nayebisi ye na bino aza na eloko ya kosala te. Ngai nasi nakendaki, ngai na comprenaki ke aza bipolaire, aza moto ya motu, aza moto ya baproblème ebele. Nakimaki ye, aza na kindoki na ye etungisaka ye. Mayele ya mami eza na butu, na moi azalaka mayele te. Nayebisaki ye lobi, nayebisi na bi mama, ngai naza na eloko ya koloba na kati te. Ngai ti ngai nabebani na mami boye, eza te ke ngai nabebani na ye. Akanisaki akolakisa nga ke ye aza fille ya internet, ngai nakokoka koloba na kamera te, naza baba, ngai naza ebosono, nakokoka te. Me nalakisi ye ke azoya kotake place oyo batakaka te, epuis azotake nini, aotake mombongo na nga, nakokaki kozwa yango na bablague te, yango naboyaki na ngai, nakendaki. Me yo mpe ere omoni ke azoya kotumbola yo sans raison, ozosenge bapardon pourkui? Naza na baaudio oyo mwana mwasi wana azotindela mami: "Mami, pardon, tika ngai, nasali yo nini? Mami, pardon, tika ngai, nasali yo nini?" Ezali nayebisi na bi te, bimela ye na kamera, take ye, parce que ye aza liboma, aza moto aliboma, comprena te. Tala kaka moto alali na papa leki na ye, tata mama leki na ye oyo asali ke ye aya na Poto, alali na mobali ya mama leki na ye oyo aza papa leki na nga. Mami alala na papa leki na nga, alali na papa leki na nga likolo ya mbongo. Tala moto ya ndenge wana, aolanda mbongo, aoluka mbongo. Mami libolo manzengele libulu, tala libulu. Boyebi ye, soki boza bato ya Masina na bato ya Bakingasani, boza a boyebi lopango moko boye esalaka libulu ya makasi boye na Kingasani na Masina, esalaka libulu boye. Eloko moko ewutaka so wapi yango na butu, babandaki koteste soki eloko nini ekweya na kati ya lopango bato, esala libulu moko ya monene wana. Nde libulu libolo ya mami Ngeni eza bongo. Libolo ya mami Ngeni, tala monene, bato nyonso tu bakotaka kuna, akoki obomba ata 10 mibali kuna na kati. Libolo epanzana. Mami Ngeni ndoki, moto ya misala mabe, moto ya misala mabe. Ozoleka te na kamera, me makambo ozosala na se eleki kindoki. Sikoyo bato oyo bazolakisaka bilongi na kamera baorépondre yo, olingi obimisa bango lokola bato mabe, nzoka yo moto oluka baproblème awa. Sikoyo ozotumbola mwasi ya bato wana, na otanga nkombo na ye te parce que akoya continue kaka kotumbola, aoya continue kaka kotumbola ye. Omona mwasi ya bato wana aoya na kamera korépondre yo. Mami aoya, nasi nayebisi ye deja, kosenga esu mami pardon te. Mami aza eloko te, ozosengela ye pardon ani? Mami aza eloko te. Mami asumbaka na bilamba, mami aliaka na mbetu, alie mikuwa, alie bambisi, basupu ekoleli ye na mbetu, atelemi asukoli maboko te, alalaka bongo na basani ya salite na mikuwa na mbetu. Mami aza eloko te, aza salite. Ozosenga ye pardon ya nini? Mami aza esu na fondation te, fondation ekufa. Aza moyibi. Mami ayiba babombo, babiscuit na France. Moyibi, mami moyibi, bakangi yo moyibi mille fois na France. Oyiba, koyiba, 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 koyiba. Mami moyibi ya moins cher, ayibaka bombo na biscuit. Mami okenda oyiba bombo na biscuit, moyibi ya moins cher. Omoni kindoki, kolala na banganga, ta ndenge okoma operdre mutu. Mami operdre mutu, kolala na banganga, oke koluka bana ya banganga. Okanisaki nganga opesa yo nini? Mami, okanisaki nganga opesa yo nini? Yo mami, nayebisaki yo, nalati yo na nzoto. Okoke kosenga papa Ngoi pardon, kende osenga papa Ngoi pardon, kende osenga maleki pardon, kende osenga bana ye pardon. Otambola na bokuya na nzoto, tala eloko azolatisaka mibali nyonso tu poka poka. Yo mpenza fo basala cercle, babomi taba, babomi soso, batie yo na cercle ya katikati ya makila mpo balongola yo cibau oyo ebomi ndeko na yo Eugène. Balongola yo cibau na meme mbetu wana olali na mobali ya mama leki na yo, na meme mbetu wana liyaya na yo aki alali na mbetu wana, azwi cibau. Ozo obetela biso masolo te, tolinga toyoka masolo te. Mami, mami, mami Ngeni, tolingi toyoka masolo. Mami Ngeni, tolingi toyoka masolo, masolo ya solo ezali oyo yo mami fo oya kobetela biso. Mami, masolo eza, hein? Mami, masolo eza. Mami, ya obetela biso masolo ya solo, tika oya koembrouiller biso. Tolingi toyoka vérité, tolingi toyoka vérité na monoko na yo moko. Mami, ya oyebisa biso bavérité na yo, vérité mami nde eloko tozoluka. Eugène akufi na nini, hein? Eugène akufi na nini? Mami Ngeni, cibau oke koluka Eugène kuna, famille baboyaki. Ere bayoki yoki okutani na Eugène, baboyi, balobi non, il fallait pas okutana na mami. Mami, bavérité na ye kobima, ata obimisi cijingijingi ya mobali na yo wana, aza eloko te, ayebi eloko te, aza deja na cibau na ye deja. Oso olatisa ye na nzoto, okota ye na kati ya nzoto, okóma mami Ngeni, okóma lokola mode. Voi na yo nde elobaka na kati ya nzoto ya mode wana, ezalaka ye te. Ata obimisi ye, aza kizengi. Mobali ya mayele oya okota makambo oyo te. Yo so omoni fi moko ya rando, mobali na ye aye okota makambo, ozomona yango kaka ye. Pourquoi? Po bino bosangisi kindoki, bino boya bandoki. Mami, yo na mode boza bandoki. Ozo comprendre sikoyo? Yo olati mode, okoti na kati ya nzoto ya mode, okomi komanipuler mode. Mami, famille na yo mobimba bayebi yo grand chor, chor ya solo ya lelo ya bajete. Oliaka mpenza misuni ya bato na butu, omelaka makila. Yo, yo Mami Ngeni, yo tala Mami Ngeni, mwasi asali te, bipolaire, bisengasenga, sopeka, pesanga, kabelanga, tikelanga. Okay, ah, mami, ata obimisi 1000 personnes na terrain, yo na ngai. Mami, ata obimisi 1000 personnes na terrain, yo na nga, nga na otake bango te, mpo nayebi bango te. Nayebaki nde yo na otelema na yo na amuta mayele na omélanger te, na otikala na yo. Yo Mami Ngeni, nyama imbécile, mwasi asali te. Mami Ngeni alala monoko polele 2 minutes, akomi koronfler, asa apumbwaki déjà ke oloka. Bandeko, nayebisa ye bino ti, nayebisa ye bino, soki Chantal akoti live, mami mpe akota live. Bomona elobi, bomona elobi ti Chantal akoti live te, bomoni mami akotaki, akotaki te, eh? Kaka lobi ere amoni Chantal akoti, ye mpe aye okota, atake baview na ye. Nayebi mami bien, nayebi na stratégie ya mami. Alingaki ngai naza ndoki lokola ye, na boyi mami ndoki. Boyoka kotumbola baninga, boyoka. Ekendaka bongo te. Elele tout le temps là, quand moto aoya osala eloko ne malamu, il faut ye alingi azongisa kaka motu na kati ya mabe. Lelo sikoyo bato nyonso to arando babendana, bafanda tranquille. Nani asalelaka baninga bavideo ya bavie na bango? Parce que chacun a son problème. Ye aza na baproblème koleka biso nyonso tu na kati ya rando. Vie na ye nanu moko azokoka na kozwa yango na maboko te, kofandisa vie na ye na maboko, elle arrive même pas. Aza na bana 6 na kati ya ndako. Ye alobaki na ngai aza na bana 6, ngai aza na bana 6 te. Ngai na dressaka mobali parce que na viva na mobali plus de 15 ans. Nayebi nde bafandaka na mobali ya libala e libala mpe ezalaki ya pasi ya kibombanda, mais j'ai tenu tête ntina suka. Nga mwana alobi ke nalingi susu te, nalinga te, nayaka mpe na vie ya tata ya bana na ngai na kati ya réseau sociaux te, parce que apeselanga mbongo. Baki makambo tosalaka na internet eza vie ya libala te. Bon, nakoki koyaka te na bake naboyaki mpo na boye, mais c'est elle qui a contribué par la décision de mon mariage. Audio wana oyebi, Magali, eza mpo ye alobaka akopia papa ya bana na nga. Ça donc so rendre esali 3 ans bien 4 ans, ça fait 3 ans bien 4 ans, tata ya bana na nga. Biscuit Chanel, oui, osalaki bien, yaya. Ti awuti Kinshasa, ye azo Biscuit Chanel, osalaki bien ndenge olobelaki yango, parce que nayebi mami, yaya. Naoloba makambo te vaguement parce que naza na mposa oloba. Non, na ta moke oyo nasali na ye, nayebi ye très bien. Naza na besoin ya omona mami physiquement boye te mpo nayeba ye, to nalala ne mbetu moko, nalamuka na ye. Non, baaction na ye, voix na ye, makambo na ye, ndenge alobaka, ndenge asalaka baaventure na ye, ezolakisa ke moto oyo aza boye, moto aza boye, moto aza boye. Na otia na catégorie nini? Na catégorie oyo natia Mami Ngeni, bipolaire. Mami Ngeni aza na catégorie ya babipolaire. Sikoyo bipolaire wana ewuti wapi? Ewuti à partir ya kolala na mobali ya mama leki na ye, ewuti à partir ya kolala na banganga, ewuti à partir ya kokendaka kotalisaka liboko. Mami Ngeni abeta azeke nde bomoni ye wana, abeta azeke. Mami Ngeni abeta azeke. Bandeko, omoni pourquoi ere toyaka boye na barando, na batelefone na biso, tofungoli, tooloba makambo, bato babi: "A, eza nango kaka rando, eza lokuta, eza nango kaka makambo ezanga ntina, eza kaka mpo baofingana te." Awa toofingana te. Ngai na Mami Ngeni toofingana te. Mami ake ofinga bato mosusu, aya otakenga. Mami, ya otakenga, osengaka nga rando te. Sikoyo okoma okima esu ndeni? Mami, osengai nga rando, olingaki tosala rando ya bebosono, rando ya lokuta, rando yango na boyi. Sikoyo rando ya solo yango oyo te. Mami aza ndoki. En fait, mami aza ndoki. Bandeko, bamutu nyonso tu oyo asololaka na Mami Ngeni, faut ozala sûr ke avant obenga Mami Ngeni, prier d'abord, oprier. Ngai na bandeki kosala yango avant ngai na ye tosolola, faut na prier, na bandeki koprier d'abord. Ata so namonaki appel manqué na ye, na oprier d'abord. Mais biso toya bana Nzambe, tobangaka bandoki te, parce que biso moko mpe tosimbami na oyo asimbama. Nakobanga ndoki te, mpo oyo asimbanga, ye nde moto acréa ndoki. Na obanga ndoki te, mais na se protégeaki. Nazalaki nini? Avant nasola na mami, faut na prier. Avant nasola na mami, faut na prier. Nazalaki, avant nabenga ye, faut na prier. So namonaki appel manqué na ye, nangi na rappeler, il faut na prier. So namoni azobenga nga, na si na priaki déjà mpo na journée na nga mobimba eza bloqué. Donc nde ozala na mami bongo yango. Omoni, mami abanda okokanga te. Mami akanisaki nga nayebi ye te. Nayebi makambo etali famille, mais na oyo oloba yango te, eza bavie privée. Bozo comprendre, eza bavie privée ya mami oyo etali ngai te. Mais ere mami akomi olobaki aziki na mafuta na nga, kindoki na ye faut ebima, parce que aza ndoki. Mami aperda vie, mami akoki obonga esu te na vie. Yango omoni punition na ye, Nzambe apesi ye, apesi ye mobali ya kizengi. Eza punition te. Ti Nzambe apesi mami mobali oyo aza ne sikoyo wana, makangu na ye wana, wana aza makangu na ye, eza punition. Mami akokozwa mobali abie na vie na ye te. Aokende wapi mami mpo amérite bolamu na mokili? Mami faut asenga bato bapardon. Mami, tika koya kobatama na nsima rando. Bato basalaka rando baza bafille ya mitema malamu, balobaka makambo vaguement, bakei. Yo oza ndoki ya solo, moto ya misala mabe, oza ndoki ya solo. Mami, yaka kosenga bato bapardon. Mami, yo na nga mpo toyokana, ifo oyebisa ngai makala oyo opakolaka na elongi. Osengi nga pardon, libolo na yo. Mami Ngeni, libolo ya mami Ngeni solo. Mami Ngeni, masoko solo. Mami Ngeni, masoko na se. Mami Ngeni, masoko ekweya na se. Mibali bakovanda kuna ata 1000 na kati ya bapoche ya masoko na wana. Mibali bakoti, bavandi. Mami Ngeni, masoko solo, ndoki mwasa, monoko solo, lolemu pembe. Mami Ngeni, lolemu pembe. Mami Ngeni, lolemu pembe, anikaka minu te. Mami Ngeni alalaka na mikuwa na basani ya saleté na mbetu. Mobali na yo moko aloba yango ti osumbaka na basani te. Mobali na wana oza na wana aloba yango. Mami, mobali oyo oza na ye wana eza punition Nzambe apesi yo wana. Aza mobali te wana, punition na yo, punition ya vie, mpo ye akotikaka yo te, yo mpe okotika ye te, mpo soki otiki ye, moto akozwa awa ozala te. Mami, moto akozwa awa ozala te. Alors faut ozalaka wana, okobundana na punition wana. Mami, obundana na punition ya mobali Nzambe apesi yo wana. Eza masumu, etumbu. Mami, mami, mokolo ndako akɔta esu na ndako na ye te, hein? Kende ozongisa mokolo ndako na ndako na ye. Mami, mokolo ndako aboyi lopango mobimba, aboyi ndako ya monene, aobanga kufa. Mami, depuis 2017 olali na mobali ya mama leki na yo, oboya kokee Kinshasa, okenda asu te. Pwani mami, soki otie makolo na Kinshasa, oke kokufa. Mami, kita Kinshasa. Nazoye mokili na promettre bino lelo. Mami, kita Kinshasa, kende kozwa mikanda ya lopangu oyo ozoluka na, kende kozwa yango. Mami, soki okie Kinshasa, mami, okozonga te, okokufa ndenge Eugène akufi. Mami, yo mpo okotikala bongo ndenge mokolo lopango aboya kokɔta na kati ya ndako na ye, akóma kosuka na balabala, azobanga kufa. Mami, yo kokufa. Mami, kende Kinshasa. Mami, ngai naza terminus na yo. Mami, ngai na ya terminus. Otumbolaki ngo, okanisaki na okokoloba te, okanisaki nayebi eloko te. Mami, ngai nakɔta na vie privée mutu te, hein? Ngai nakɔta na vie privée mutu te, mpo ngai moko na muta masumu, naza na makambo ebele nde nazalaka awa. Ere bato balobelaka makambo na ngai, etali bango, mais ngai na olobela likambo ya mutu te, mpo ngai moko mpe na muta masumu, na muta masumu. Ozoyoka, eh? Eh. Mais soki natunaka yo baquestion oyo te, ere tobandaka kosolola, ezalaki mpona barespect na bavaleur. Naboyaki kokɔta na vie privée na yo, naboyaki kokɔta na kati ya vie privée na yo, mais nayebaki qu'est-ce qui se passe, nayebaki ozosala nini, nayebaki mpo na bandaki kosolola na bana famille tout, tosololaka, tosololaka. Ocomprendre? Toya bajeune fille oyo tokolaki ndako moko. Mami, tokoli place moko na Matonge. Bayebi biso, tozalaki na lopango na Vista, lopango na biso na Matonge. Tokoli wana, esika bamama na ngai tu bakufi na Matonge, na lopangu na biso na Vista. Tokufi wana, bakufeli wana, tovandaki wana na mobali oyo olalaki na ye. Mami, azalaka mpe wana, azalaka mpe wana. Yo mami, mwasi apoka nyama, monoko solo. Mami, yo kokofungola caméra na oyo koloba na mokili te. Mami, yo koko chrétien mutu te. Place nga naza, oza imbécile. Mami, oza imbécile, une salope bête que tu es. Mami, zoba, kiti jingjing, kizengi ya mami Ngeni oyo amelaka makila na butu. Mami, zoba, zoba ya mami Ngeni ya ndoki. Mami, place nga nazali, yo koko chrétien mutu te. Mami, yo kokofungola caméra te oya kochrétien mutu. Masoko na yo, mami, masoko solo. Mami, yo soki oye na caméra ya koteka, mami, olakisaka biso bambongo te, ba 5000 $, ba 2000 $, basoki ba 10 000 $ oyo bino moko boolobela na bosombi bakiti na butu. Mami, osombi bakiti na dernière minute, yango bokoma osalela yango bavideo. Mami, mami, nga nake olakisa o bakiti na ndako, est-ce na mayele, eh? Mami, nga na olakisa o lopangu, na olakisa o mombongo na telemisa, na olakisa o compagnie, na olakisa o babien, babien matériel te, ndako, voiture, kiti, nzungu, sani, non, na olakisa o télévision te. Wana eza biloko ekufaka. Et puis mundele acréaka bakiti mikolo nyonso tu. Mundele asalaka bakiti toute l'année. Tozalaka na bakiti ya sika, tozalaka na batélévision modèle ya sika, toza na bavario ebele. Toza ba vario ebele. Mami, yo kokolakisa bato kiti na ero te. Mami Movila abotama na mboka tanga te. Mami na France, moyibi ya babombo na babiscuit, moyibi monene, aobima na kati ya magasin, avimbi vimbi, alati babiscuit na nzoto, moyibi. Mami moyibi, okendaki epa mama Olangi kuna otémoigne, otémoigna te. Mpo nini yo, Mami Ngeni, otémoigna te? Mami Ngeni, okendaki epa mama Olangi, otémoigne, eloni elekaki. Okendaki na nini epa mama Olangi na France, babisi okende otémoigne, olobi olingi otémoigne, oza makambo ya koloba. Okomi kuna, obalukeli bango, oboyi otémoigne. Ezalaki nini yo, Mami Ngeni? Ezalaki nini? Tufi na yo, nyama, mwasi asali te. Mami Ngeni, yo soki ozocontinuer kochrétien nga, okosambwa. Mami Ngeni, na osambwisa yo, nga na kotiko te. Yo na nga na internet, mami, ata elili na yo so naa na kanda, nasombi munduki, nabeti elili na yo masasi na oboma yo te. Me nabomi nde elili lingi na yo mpo namona niveau na yini. Mami, na yini yo na vi yo mode na yineli yo no te. Na yina mutu bongo, mami, no na yina mutu ndenge wana te. Mami, na yini yo mpenza ko. Donc yo nakokomona yo te mpo naza ndoki te lokwa yo naboma mutu na olia mutu te. Me yo modele nga na yineli yo, yo mami, modele nga na yineli yo, nakosomba munduki, nabomi elilingi na yo. Mami Ngeni, elilingi no na obeta yango masasi, nyama imbécile. Sikoyo ozokenda koloba ke yo nga batumbolanga, nga batumbolanga, nga batumbolanga, nga navandi na nga na kwa na nga, nga na oya osalaka ndo te. Baporte ofungolaki, mami, ya kokanga yango, okozonga ya kokanga baporte ofungolaki. Ndoki, ya kofungola baporte oyo yo ofungolaki. Mami, ya kokanga baporte. Mami, ofungoli baporte ebele, okoki okima te. Mami, obandaki, ozalaki yo moko na terrain. Mode telefone, mode te, eh, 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 télévision, mode télévision, télévision ekufi, mode ayibinga mbongo, mode ayibinga mbongo. Obandaki bongo, olongwe wana, otindi ngai finga Manuela, finga mode, naboyi. Okepa Magalilo, mama, okoti kuna, ofingi Manuela, ofingi Manuela. Mutu moko te azalaki na terrain. Mami, ozalaki kaka yo moko na terrain. Bandeko, tobosana te, mami azalaka ye moko na terrain. Série wana, eh? Azalaki ye moko na terrain, moto azalaka te, hein? Amoni ke na monde ya rando ezolala bapongi. Mami avivra na rando, aliaka na rando, sa rando aovivre te. Kosa bato ozokosa, mami, kosa bato ozokosa. A moto akokosa aza te, hein? Kosa bato ozokosa wana, oso olingi bango na butu, olie bango na kindoki na yo, na misala na yo ya mabe. Kosa bango, me mami, awa oleka te. Awa moto akokosa aza te. Mami, obandaki makambo, osisa yango. Baporte ofungolaki, ya okanga yango, ya kokanga baporte oyo ofungolaki yo. Mami Ngeni, ebembe na yo, nyama, okufa place ozali, libolo na yo. Mami Ngeni, masoko solo, mwasi aotambola na bokuya ya mama leki na ye na nzoto, akomisa mama leki na ye mbanda. Moto amemi yo na poto, mami, sango kaka ovandaka na Hollande, mais souffrance elati yo na minu. Mami Ngeni, souffrance elati yo ntina minu. Moyibi, Mami Ngeni, moyibi. Mami Ngeni, souffrance oyo elati yo na nzoto, okomisa mama leki na oyo asali ke yo, Mami Ngeni, ozala na poto, okomisa ye mbanda. Olie, mami, e yaka na na tuna. Mami, makambo otuna eleki ebele, eh? Nana makambo ya kotuna oyo ebele. Mami, obundisaki Eugène na lopango etekama, lopango etekama, lopango etekama, lopango etekama. Opublier Eugène partout, ofingi mwasi na ye Vanessa, abotaka te. Okanga Vanessa mabota à partir ya prière. Vanessa aboti bana ye mibale. Omona bana wana te, mami? Omona bana ya Eugène te? Oza lokuta. Bana na nkombo na bango banani? Bana oyo Eugène aboti mibale ya suka awa na Vanessa, mami, nkombo na bango banani? Parce que osali 4 ans, 5 ans na Eugène, bosololaka te. Na 4 ans na 5 ans, Eugène abotaki. Boye kokutana na Eugène na gare ere azolongwa, 10 jours après azolongwa, azolongwa Belgique, azokende Congo nde ere bokutanaka. Mami, oyebi bana ya Eugène te. Otindaki 200 $ kuna, ozwaki yango to ozwi yango te? Bazongiselaki yo 200 $ na oyo ya kindoki. Baoboya kosimba mbongo no. Mami, famille na yo moko ezobanga kosimba mbongo na yo. Mami, oza ndoki. Mami, ndoki. Mami, ndoki, moto ya misala mabe. Mami, famille na yo moko baboyi kolia mbongo na yo. Babi bana ya jeune bakolia mbongo na yo te. Mami, otindaki 200 $ kuna, bazongisi yango. Oso ozwaki yango? Bazongiselaki yo 200 $, mami, oso ozwi yango to te? Libolo no, nyama. Mami Ngeni, tufi na yo, mwasi asali te, ndumba ya internet nde yo. Mami Ngeli chel, Mami Ngeni tiela kala kindumba ya Mami Ngeni. Ntina famille na ye moko asibaka banoko na ye tu na kindoki, amvute bango, alali bango. Ndoki, Mami Ngeni, ndoki. Mami Ngeni, bana ya jeune, nkombo na bango banani? Baza ba age nini? Lakisa biso bafoto na bango, bilongi na bango. Ndoki, ndoki. Eugène atika message ke yo koki kozala pembeni na bana na ye te. Makambo oyo elobamaka kala. Eugène lelo akufi, bakomi koreplike yango. Mami Ngeni, yo koki kozala place bana ya Eugène baza te. Eugène asa aboyaki yango mpo kindoki na yo ezalaki makasi. Lelo Eugène akufi, mwasi na ye azorespecte baparole ya mowei. Mami Ngeni akoki kozala pembeni na bana na ye te. Atindaki 200 $ kuna, bazongiseli ye 200 € wana, bazongisi. Olingi olia bana bato wana na 200 $, baboyi. Basi bacomprendre kindoki na yo, mami. Kindoki ya lelo ebatamaka te. Et puis toyeba koma kose protéger kote bandoki baza. Moto akozwa 200 $ wana azalaki te. Bazongiseli yo 200 $, mami Ngeni. Mami, bazongiseli yo 200 $ ya kindoki oyo yo olingi oliela yango bana bato kuna. Mami, 200 $ na yo bazongisi. Ndoki, oyebi bana wana te, okendaka kotala bango te, omonaka bango te, na mama bango bosololaka te. Oke kaka kotindela bango 200 $. Oyo eza kindoki te? Olingi osala bango kaka ndenge osalaki papa na bango. Oke okutana na ye na gare, ale akei Kinshasa, ake okufa. Olingi osala ye bongo, olingi obomela ye bana. Mami, lopango wana soki etekami, bana ya Eugène baza na droit ozwa mbongo ya papa na bango. Obomi Eugène likolo ya lopango, obomi Eugène likolo ya babien matériel, mais bana na ye baolia part ya papa na bango. Eugène acontribue na kati ya lopango wana, abongisa lopango wana, atonga lopango wana, atia mbongo na ye na kati. Merveille aolia mbongo wana. Lopango wana otiaki yango pression etekama, Eugène ateka yango, ozwa mbongo na yo. Lopango etekama, etekama. Lopango ekomi na moma bateka lopango. Mami, ozoboya bateka lopango. Pourquoi ozoboya bateka lopango wana? Pourquoi ozoboya bateka lopango? Obomi déjà mutu ti. Mami, ozobomi mutu, ozobomi mutu déjà. Ezalaki mpo na lopango, moto asa kufi. Sikoyo nini? Teka lopango, teka lopango. Nakokota makambo oyo, nakokende yango ntina suka. Yo loko oyo ekotaki na nzela nango, okatisaki bandi nango, oyaki na ngambu na nga. Mami, nalata yo pour du bon. Mami, nalata yo avi na otikaka yo te. Bimisa bato nyonso tu obimisa na terrain, baza eloko te, bamikinzi et puis bayebi yo te. Et puis okoti bango na nzoto, olati bango, manipule bango na milimo na yo ya butu ya esprit. Mami, nga okokanga te. Potanisa bango kuna a okoleka te. Mami, ebembe no nyama ya kolakisa biso ndenge elongi wana esi eziki. Sikoyo banda wana olekaka su te. Mami, oleka esu te na kamera oyo olobaka elongi eziki. Oyaka esu te yo, mami Ngeni. Oyaka esu te, mami Ngeni. Oza wapi? Na omona o lisu na kamera te ke elongi na nge ebongi. Ozoya esu te pourquoi? Masoko no nyama. Omonaki internet ezalaki ya tata na yo to ya mama na yo? Nyama mosenzi, zobazoba. Omonaki internet wana ezalaki nini ya yo? Nalakisa oke baaméricain nde bacréa monde internet. Technologie eza ya baaméricain. Masoko na yo nyama. Mami Ngeni, omonaki internet wana ezalaki ya mobali na yo osani wana abuka na lino, to internet ezalaki ya mibali na yo ya banganga oyo okenda kolala na bango? Omonaki internet wana ezalaki ya yo? Yo mami Ngeni, yo ebobolo lokola yo, otanga te, oyebi okoma te, oyebi ki allemand te, oyebi flamand te, oyebi lingala te, oyebi français te, oyebi anglais te, oyebi néerlandais te, otanga te, okomaka te. Mami Ngeni, ovandi na Europe wana bata milai, sala biso kaka phrase moko ya néerlandais na mire na yo to otanga. So na comprendre te, na otranslate yango na anglais. Ebembe na yo nyama, illettré, mwasi bandoki, milimo otie kaka na butu ya okendaka kolia bato, kodétruire bafamille ya bato. Bandeko, nazalaki soki naza na mami na ntongo boye, omona baclient na ngai ya libanda basi baluka ye nga butu butu, nazalaki ya kolala. Sikoyo na ntongo boye nde nakomi kosalela, nakomi kosalela bango barapport. E naosala barapport, naza na ye na ligne. Oyoka kote oyo client moko abi: "Nazalaka na besoin bavitamine 200." Oyoka kote: "Naza na besoin eloko boye, savon 300." Oyoka client mosusu: "Tindelanga kaka molangi mobimba ya collagène 400, sombelanga 4 collagène, fo nateka 500." Nzoka nga nayebaki te ke eza défaut ya mami. Mami, place azali, alingaka koyoka te mutu abonga na vie. Nzoka mami ebandeki koswa ye na motema, ezoswa ye. Abi e mwana mwasi aosala mbongo na mire na nga, aosala mbongo na mire na nga. Nzoka nga na ye na makambo na ngai. Et puis ngai nayaka na makambo na ngai, ngai moko na ndenge na ngai. Nasi nazalaki deya na monde na nga pendant des années. Nayaki nde na makambo na nga. Ye moko asolicita ngai kota na page, nakomi osala makambo na ngai, nalakisa mokili de quoi je suis pas, capable. Akomi motema mabe, akomi motema mabe, akomi olatela nga motema mabe, akomi olingela nga babule. Nzoka makambo ya ngai na mami ezobeba déjà. Ere azoyokaka bamontant, ere mami azoyoka bamontant, nde place makambo ekóma ekobeba. Yango wana me ngai nayebaka te, ngai nayebaka te. Asaleli nga complot. Mami asali complot ya bafille tout bazala contre nga, mpo ye mami aya na nga na rando. Et puis bafille mosusu wana bakokotela ye. Esimbi te. Mami ajoue barole ya makasi na se na se na se na se na se na se na se. Mami na na rage na oyo osakana te mami nge na na rage. Mami na na rage na so na moni yo boye mami mbe na si na bundisaki yo kala. Et puis nayebi ke na obeto na obeto ka vrai likofi na motema osanzi makila. Tala e bibela bela oyo soso ansele oyo abela pamba pamba. Ikiya fi ya quartier anuna atula mami ngeni ikiya ikiya fi ya quartier mama quartier atula na ye atikalaka ndenge wana yo mami ngeni oke oleka na ba na ba na ba na ba live ya bato o intervenir mpo yo nani tala ndoki oyo nyama alie misuni ya bato mami alie misuni ya bato butu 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 na moya ye akomi kizengi mami kizengi olalaka na mami ya oyebisa biso nganga oyo okendaki kolala nyana makata ne ezalaki nde nyelengi eh? Tala mofibi makata ya banganga mami afibaka banganga makata mami akepa banganga kuna koluka bana nganga asibi ye asibi ye ye moko apesi ye mpe bana yango mbala moko sikoyo okoma koya kolela bato na internet biso bato totindaka yo mami moto atindaka yo awa aza oke kolala na nganga aza osibi nganga ofibi makata ya banganga na mapumbu ya banganga nyonso tokoti yango na kati ya monoko lelo bapesa yo bana okoma koya kolela bato na internet zongela nganga wana ndoki moto ya misala mabe mami ndoki moto ya misala mabe okanisaka obebisela nga mombongo yo mami ata tala mami okoki obimisela nga 1000 personnes 1000 personnes mami na okipe bango te yo kaka oyo nakokanga yo nde motu nasi nakangi natikali no nasi ya makolo na nga mami natikali nao nasa makolo na ngai ebembe na yo mami ngeni mbongo na ngai olia na libumu na yo biloko na ngo olata biloko na ngo osalela mami ngeni okofuta yango na bambala ebele mille fois okofuta yango na bambala ebele mille fois yo mami ngeni yo okofuta yango oyo olobela biso bafrançais mike mike nasi nayebisaki yo mami okooteya te eh. bomoi teke mami aoteya te mami leka na kamera ya koteya natieli yo defi ya monene mami na okata bilamba mokolo na omona oteya mami nakati bilamba mami okoki kotrahir monde entier boye te okoki komanipule bato boye te tozobomba buzoba na yo yo ozomona bato bazoba mami buzoba no moto akobomba yango aza te moto akobomba buzoba na yo lisusu mami ngeni aza te mami omoni yo mokolo na komona yo oyo kofungola babible ba, ba na yo ya bandoki wana ozalaka na yango ya bamarkari ya baluminality oyo kofungola yango oyo koteya mokili olingi oaveugle monde entier oaveugle internet mobimba oyo koteya makambo ya lokuta yo mami mokolo kosala yango nasi nayebisaki yo natielaki yo deya defi na mesa koya oteya te yo yo koteya na yo eza fo témoigner okende na famille babomi taba babomi soso bakati mutu basali cercle batie yo na katikati mpo mopepe oyo elataki oyo elataki yo na nzoto osiba papa leki na yo na fo bakata na olie wana bakati na olie wana ale ere bakokata lie wana ale bake sikoyo kolukela yo kote banganga na yo bazalaki otemoigne na contre bango ale oke su koloba bana oyo yo mami ozalaka na bango bawuta na makidi ya banani mami bana wana ozala na bango bawuti na makidi ya nani makidi wana eza ya banganga tokenda kuna tokati balie wana alo témoigner ere okotémoigne ya solo tie bible asa lipekama mingi na okanga liputa na mutu okangi liputa na mutu alo ye sikoyo koteya biso na internet parce que okonfese otiki mabe oleki na délivrance soki kaka ndenge oza boye mami masoko na yo kosala intervention na, na live ya mutu te mami yo oza na interdiction okoki kosala live okoki kointervenir ko te okoki kosala live te ya koya koteya mami naza na yo naza na yo napesaki likambo no epa nzambe ngai na mokili na internet ngai na yo na monde spirituel nzambe azobunda mami omekai ngai omoni e nasimbama makasi mami oyo mwana etike mwana etike ya motema pembe ya motema mabe lokola yo te mami lelo akoma olobaki oyo naza deux fois naza deux fois eh, mama lopangu naza deux fois mama lopangu mami ndoki ya na yo aza na wana nzoto eza ye nanu mobesu bakundi ye bien te mais okomi deya kowela lopangu bandeko mami babandaki kowela lopangu etekama moto aboyaki koteka lopango ezalaki grand frère na ye lelo akufi na leki na ye mwasi oyo atangaka nkombo te wana bandeko mwana ya mama na yo propre ata boza bapapa différent biso nyonso tu tobotami na bapapa différent différent me bolingo oyo tozala na yango kote bamama elekaka makasi mami na mwana na balingana mami naza mpe na question mosusu ya otuna yo eh? nimero ya bokilo ya merveille ozwaki yango wapi okoma obenga bango kuna mami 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 tufi no nyama mami tufi na yo mami. Tufi na yo mami, otuli, olingi obebisela leki no libala. Mami ndoki, mami ebembe na yo, oyoki yango? Mami ngeni ebembe no nyama. Mami masoko na yo, tufi na yo. Deja tolingeli yo boule, deja tolingeli yo deya boule. Bandeko, mami tozoluka toyeba, mami ozwi nimero ya bokilo ya Merveille wapi? Question oyo toza nango mpo nango. Yo na Merveille bosola te, yo na Merveille boyokana te, yo na Merveille bolobana te. Na libala na ye okenda te, babengisaka yo te mpo oza ndoki. Mami, nimero ya bokilo ya mobali ya Merveille ozwi yango wapi? Okomi kokende kokosela leki na mwasi makambo. Mami, mwana nasala yo nini ko, eh? Mami, mwana nasala yo nini? Aza, aza mwana mwasi, aza mwana moke, aza kutu leki na ngai. Mami, mwana mwasi avanda na libala, elenge ya famille eza mwana bino abala, avandi na ndako na ye ya libala. Mami, tika ye avanda kimia ko. Yo soki ozwa libala te, mami, kibonganga eleki yo makasi, otalisaka liboko. Mami abeta azeke, obeta azeke te. Sikoyo tika mwana bato wana oyo Nzambe asi apamboli ye. Aza na ye motema pembe, motema pembe, makila pembe, maboko pembe, nyonso ya ye eza pembe. Nzambe apesi ye mobali, tika mwana wana avanda ko. Mami, likambo nini yango na mwana bato wana, hein? Olingi ye te déjà en tant que leki na yo, olingi Merveille te, mais tika ye quand même asala vie na ye. Mami, nimero ya bokilo ya Merveille ozwi yango wapi? Bandeko na nga, bozomona nde mami nge naza ndoki. Bandeko, mami nge nazobengaka bokilo, mama bokilo. Dieu merci, Merveille asambelaka. Abi abi na ngai, abi nayebi te bitumba Nzambe na ngai azobundela ngai, nayebi te, nayebi te leo nini nasali mwana mwasi wana. Sikoyo bokilo abengi mwana ye ya mobali, abi: "Ah, mwana mwasi moko azobenga nga mingi awa na nkombo ya mami Ngeni, azolukaka Merveille, azoyebisa nga bamakambo ezanga ntina ke Merveille aza ndoki, moto ya misala mabe, ke alie ya na ye, ya na bango oyo akufaki wana aza nani?" Bandeko, mobali ya Merveille arépondre mama na ye, alobi boye: "Mama, makambo oyo etali famille, mwana mwasi wana nayoka ye, namona ye te, me nayoka ye na Merveille basolaka te, eza makambo etali famille, bloquer ye." Mwana mobali wana ayebisi mama na ye babloquer mami Ngeni. Mami, tika mama bato wana, aza mokolo, tika bato bavanda na kwe na bango, baluka vie na bango. Mami, mpo nini ozolukaka baproblème, mami Ngeni, eh? Mami, makambo ozoluka oyo nyonso tu oyo, est-ce vraiment yo mami Ngeni olala apongi? Mami, olalaka mpe apongi na butu? Yo mami Ngeni, yo olala te? Mami Ngeni, oza na kimia te, luka kimia. Mami Ngeni, luka kimia. Mami, luka kimia, tika koya okosaka bainterno. Ovandi calme, obeta babala se. Mami, okozala expose epa Nzambe un jour, kala mingi te. Mami, ti tokɔta 2022, mami, yo okozala expose, Nzambe akoexpose yo. Mami, tika Merveille na libala na ye. Atielaki yo deja 100 mètre. Bandeko, leki na ye ya mwasi atieli ye 100 mètre, abengaka esu kuna te. Mami alingi abomela Merveille libala. Sikoyo Merveille ake kofunda ye ke soki azobengaka bango kaka, baokanga mami, baokanga mami. Merveille atieli ye 100 mètre, aboyi communication, aboyi, aboyi baappel, aboyi bacontact. Mami, ozomene leki na yo ya mwasi video boye pourquoi? Kokendaka na bapolisi wana, kozwelaka yo baplainte, tout ça là, c'est du temps. Aza mama bana, aza na mobali, eh? Aza na mombongo na ye na ndako, asalaka business na ye moko na ndako, aza occupé. Mami, mami, ndoki ya mwasi abikisaka te. Balobi soki mwasi aza na kindoki na famille, eza mabe makasi. Yango oyo mpenza mami Ngeni aza na kindoki. Kindoki ya mami eza mpenza oyoka, ndoki ya mwasi abikisaka te, ndoki ya mwasi abikisaka te. Mami, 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 tika Merveille avanda libala na ye. Ye te moto atindaki yo epa banganga, ye te moto atindaki yo okende kobota na nganga. Mami, okende koluka bana epa banganga, bapesi yo bana, likambo nini? Tika bato bavanda kimia. Mami, osibi banganga nyonso tu ya France, osisi banganga ya France, oke Afrique, osibi banganga ya Afrique, bapesi yo bana oyo bandaki koluka. Mami, ozwi bamabinzi ya banganga, okotisa na monoko, fiba, lelo ozwa bana. Mami, ozwa bana. Mami, bana na yo nyonso tu baza na baproblème, luka kimia. Mami, luka kimia, luka Nzambe adelivre yo, akata balie oyo eza entre yo na banganga oyo, bana mosusu, bana bainnocent mosusu oyo bawuti epa Apollo Santa, base retrouve na kati ya piège wana. Mami, Bible elobi en génération en génération. Yo mama osalaki mabe, lelo bana, bana nde moto bazofuta, bana bazobotama na baproblème. Mami, oyebi pourquoi bana bazobotama na baproblème? Oyebi, oza consciente, mami, et puis oza témoin. Mami, tika Merveille avanda kimia na coin na ye na libala na ye. Baza na besoin na yo kuna te. Tika kobenga Merveille. Place ozwaki nimero ya mama bokilo na ye wana, na yo na mutu wana, bibembe na bino, na moto apesaki yo nimero ya mama bokilo ya Merveille, bibembe na bino, mami, bibembe na bino, mami ndoki, hein? Mami ndoki, mami, tika bato bavanda kimia. Mami, tika bato bavanda kimia. Ebembe na yo nyama. Mami Ngeni ndoki, tellement que aéchoué na vie, azwi te. Mami Ngeni azwi vie te, akomi motema mabe contre bana mike, hein? Mami Ngeni azwi vie te, vie eboyi mami Ngeni na motema moko. Mami, vie eboyi yo na motema moko. Mami, na mutu oyo azopesa ko bainformation ya Merveille, oke kodétruire leki na yo na libala na ye. Mami, ebembe na okufa, tozotia yango na baprière. Toza na jeûne, prière contre yo. Mami, toza na jeûne, prière contre yo. Toza na jeûne, prière contre yo. Tokotika yo te, yo mami Ngeni. Ebembe na yo nyama, mwasi apoka. Mami Ngeni atula, Nzambe apesi ye punition ya mobali ya kizengi. Nzambe apesi yo punition, mami. Mami, yo soki okabwani na cijigijingi wana oza na ye wana, okokufa ndenge wana. Moto akolokota oyo aza te, mami. Moto akolokota aza na ye te. Oyebi yango mpe bien que moto akozwa aza te. Poka na poka, mami, poka na poka. Moto akozwa oyo aza na ye te. Yo mami Ngeni, yo moto akozwa oyo aza te. Tala mwasi oyo asali te, masoko solo. Mami Ngeni azanga caleçon, azanga soutien, mabele lokola baraisin, ba mabele ya mike mike mike, ezanga, ezanga nimero ya soutien. Mami Ngeni, masoko solo, sans caleçon. Mwasi alataka babuchu. Mami Ngeni alataka buchu, ale buchu yango eboyi sikoyo kovanda parce que ekuti da masoko na kati, esi elemba, efana, baposo ekweyakwea lokola bakoko oyo tosukolaka masoko awa. Nyama, mami Ngieni, keba na yo, mami. Mami, yo koki koleka na live ya mutu te o intervenir. Oza na droit te, oza na interdiction par moi, Métis Cayenne Bobette. Mami, napesi yo interdiction. Oza na droit te ya koleka na live ya mutu osala intervention. Tu peux pas oser ouvrir ta sale gueule là, mami Ngeni. C'est quoi ça comme affaire? Ongo tia bato panzi likolo na internet. Mami Ngeni, mami, ekomi ta na yo ya kolongwa na internet. Dégage, mami, dégage, dégage. Elongi ya kala na internet, tolingi yango te. Mami Ngeni, kende kosilisa kindoki na yo, kende oluka banganga, libere bana. Mami, libere bana. Nganga ngo mpe okende koluka banganga moins cher, oza na mbongo te. Moto apasi, mami, moto apasi, mwasi apasi. Mami, naosunga oyo, naobebisa mombongo na nganga moko ya mafuta. Nalakisa oke na vivre na mafuta te. Mami, naa na bamisine ebele oyo nga nasalaka. Mami, oyo mwasi ya mayele. Mami, omoi mafuta na ngai, naodétruire mombongo na ngai mafuta. Mami, naosunga yo na détruire mombongo na ngai mafuta nga moko. Baclient bobenga ngai esu te, naoyamba esu mutu te, naoteka esu mafuta te, naoteka esu mafuta na internet te. Naotekela bato ya Amérique, bato ya ville na nga awa kaka. Nasuki awa na ville na nga, naotekaka awa na ville oyo navandaka. Naoteka en dehors ya ville oyo, na Amérique mobimba naoteka te, Europe mobimba naoteka te, Océanie, Asie naoteka te. Mami, naolakisa oke naza camarade na yo te. Oza mokolo na ngai na âge, mais ngai na camarade na yo te. Mami Ngeni, naolakisa, naoteka mafuta esu te. Naosunga yo ndenge yo olinga kobetela ngai baja motu na se makolo likolo. Ngai sikoyo naosungo, oyebaki kobeta yango bien te. Oza zoba, mami. Obeti carte na bato bakata na misapi, obeti carte na bato bakata na misapi. Mami, ebembe na yo nyama, mwasi apoka salite. Alingai ngai nalakisa libolo na ngai na kamera ndenge akendaki kolakisa otetela mpo sala nango nini. Olinga Osala nango nini? Tala lesbienne ya mami nge, bandeko ba lesbienne baza ebele eh. Ba lesbienne baza ebele. Et puis bobosana te misala oyo mami nge nasalaka ya butu. Il faut kaka azala lesbienne. Bomona ba fille ndenge bazo témoigner na ba YouTube par-ci par-là, bakendaki kokutana na banganga ba milimo esengaki bango bazala ba lesbienne. Sikoyo mami nge nakendaka nango na ndenge moko boye bato ba comprendre te. Mais nga nasi na comprenaki yango. Na comprenaki yango déjà. Mami Ngeni, oza lelele ya lelo ti lobi, lesbienne na libela. Mami Ngeni, misala oyo yo osalaka ya butu, bapesaka bino ba option ya ba lesbienne, kosibaka bino na ba masoko, bakotisaka bino ba nzete na masoko, bakoti yo na porte liboso na porte nsima. Yo Mami Ngeni, oye kosenga nga nalakisa niar na caméra. Otindeli nga ba film porno, ale nga na otobeta film porno, après heure totala film porno tokomi kosala nini? Totia na misapi na ba caméra. Ntoki. Totia na misapi na ba caméra. Hein? Yo Mami Ngeni, ndoki mwasa misala mabe. Mami Ngeni, osibi papa Ngoi kitoko. Papa oyo abali mama leki na yo direct, mama na yo akufi, atiki yo na maboko ya leki na ye. Leki na ye abali, ake na yo na libala atake mwana ya ya na ngai. Kaka ndenge ezalaka biso ba Afrika, oke libala, omemi leki na, omemi leki na yo to nièce na yo na libala, to cousin na yo na libala, to neveu na yo na libala. Mami Ngeni akenda bongo na ndaku ya mama leki na ye oyo abalaki papa leki na nga. Akendaka libala, amemi Mami Ngeni po mama na ye akufaki deja. Mami Ngeni, Mami Ngeni, Mami Ngeni ya ndoki. Mami te Manuela, tozosunga Mami Ngeni, tolakisa ye biso toya ba provolo lokola ye te. Toya ba provolo te. Mami Ngeni oza pauvre, Mami Ngeni oza pauvre, oza eloko te. Tokosunga Mami Ngeni, tolakisa ye ke toteka mafuta, toteka mafuta te. Ba misi na minene ezali. Manuela, ya oloba mingi eza te, tovandi na mboka mundele, mundele alingaka te biso ba étranger, to avancer. Eza na ebele oyo tobombaka na sa ba mesa. Oyo donc monde ya mundele ezalaka obimisi gauche obombi droite, tozalaka bongo awa. Mais Manuela yo oyebi tina Solarno, oyebi mafuta te nde tovivra nango. Chocopikli na machuda, bisous ma chérie. Mami Ngeni bakende ye na libala, bandeko na nga bazwi Mami Ngeni bakende ye na libala. Mami Ngeni er mobali ya mama leki na yo azosenga yo nzoto, fo boya. Fo boya. Oyeba ye koboya te. Mami Ngeni faible na esprit, basibake pa pamba. Bomona ndenge obina te lokola mongol. Mami Ngeni obina lokola bakizengi ta mutu. Mutu munene na luketu yango lokola luketu lu chien, luketu lu mbwa. Azobina lokola ba mongol ta. Mami kobinaka esu te, obinaka pe lokola bakizengi na elongi yango ya ba gegoire wana ozalaka nango. Mami elongi ya ba gegoire wana vraiment nayebi te, hein? Nayebi te. Elongi lokola soki nini, on dirait babotaka yo na molili, babotaka yo na butu, on dirait mama no afinaka makolo avant yo bima. Mami elongi mabe, elongi yango eke, surtout soki profil na yo, Mami Ngeni, omoni pembeni na yo koto. Omoni na pembeni na yo koto, so pe mutu aotala na pembeni boye. Ba omoni pe bitanga so gegoire. Mami Ngeni gegoire. Mami Ngeni gegoire alelo ti lobi kizengi, zoba zoba. Yo Mami Ngeni oya na internet oya kofungola mbanga na oloba po yo nani? Tala Mami Ngeni mwasa salite ndoki. Misunya bato oliaka na butu wana, yaka na butu na kobeto makofi eh. Mami yaka na butu, to sa elo jeûne prière déjà. Jeûne prière ese bandaki. Po makambo ezobima sikoyo eza tellement minene bandeko nanga, makambo ya minene ezoya. Bozalaka wana bo garder l'écoute. Na oya opesa bino ba message tout oyo etali famille. Na oya oyebisa bino. Makambo etali famille na oya oyebisa bino. Mami, ya koyebisa biso olingo ke Kinshasa, kende Kinshasa. Mami kende Kinshasa ozonga te, nga mutu na laki yo na promettre yo mami. Na ndenge na yebi mokili ndenge etambolaka. Monde vivant na monde spirituel, monde physique, monde spirituel. Mami, na nzambe oyo tosambelaka, na ndenge mokili ya lelo ekoma ya shosho. Mami keye Kinshasa. Meka oke Kinshasa. Mami lopangu wana oyo olieli mutu, okokufa okotika ngo. Okokufa okotika ngo. Mami otika lopangu wana ebembe na yo. Ebembe na yo mami Ngeni. Ebembe na yo kufa place ozali mami. Mami ayaki na vie na ngai olukela nga ba problème. Mami ebembe na yo ya koyebisa mokili nga na yo toweli nini. Ya koyebisa mokili ti ndoki tufi na yo nyama masoko solo mami lisoko etoboka atangaka mai avandi na kiti atelemi atiki mai mami masoko na yo masoko solo ebembe na yo nyama mami ngeni tufi na yo soki oyebaki ke ozalaki ndoki moto ya misala mabe odetruire ngai fale pa oya mami mwana nyonso tu basimbaka ye ndenge wana te oyebi place na wuti te oyebi place na simbami te mami ngeni nayebi banganga te nayebi nzela mabe te nayebi dieu vivant naza mwana ya fepako nzambe malamu nayebi nzambe ya solo nzambe ya adi na bala nawuti place oyo basalaka ba jeune prière ya makasi nawuti place oyo bato basambelaka makasi mami nakufeli baparent na bomwana me nasimbaki nzambe makasi na bomoi na ngai nayebi nzela ya nganga te nayebi porte ya ndako ya nganga te nayebi misala mabe ya banganga te bandeko awa eza place ya kofinga te oyo abandi kofinga manuela bomoi ndenge otetela obloke bato na obanda osala yango nalingi obloke mutu te bofinga kaka mamingeni botiela nga bamabola mamingeni ebele botia libola mamingeni ata mille fois oyo ayoki mposa kofinga mutu ndenge toza awa afinga mamingeni mpo na ngai mpo nasepela pardon bofinga mamingeni soki ofingi manuela na obloke so ofingi manuela na obloke parce que ngai na manuela tozo subir conséquence moko tosubir conséquence moko olie boyoka lisolo ya ya pekos ndenge nazokende yango naza makambo minene ya oyela bino makambo ya solo ya famille nakoki mpe koyamba mutu nazoyebisa bino makambo ya minene ezali oyo etali famille mpo na bomanke yango te bozanga yango te boye akofinga bato soki ofingi mutu oyoka esu lisolo wana te boyoka sort te awa kaka toza kaka nanu tozokende nao mpo makambo na esili te mais suite fin ezoya na place bofingaka manuela awa na bloke yo tika okoya ozanga lisolo oyo eza rando te bandeko bamire ya barando eza ngai na mami ngeni toza na lie moko boye oyo ye abendaki ngai mami ngeni abendaki ngai bato ya rando te bato babenda ye ngai mami ngeni moto abenda ye ngai yango naza kaka na mami ngeni natelemi kaka wana s'il te plaît ah nalobi s'il te plaît na oloba lisusu s'il te plaît te bofinga mami ngeni libolo na ye ebele botia yango ebele botia yango ebele libolo ya mami ngeni eya ebele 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 mpenza ebele oyo ayoki mposa ofinga atiaka libolo ya mami ngeni botia yango bongo ebele botia yango ebele bozala wana boyoka lisolo na binemi na bato bolingaka nga na bato bolingaka nga te nalingi kobloke bino te bozala kaka wana boyoka lisolo ya makambo oyo liwa ya ya na ye aza makila makasi abimisi makambo ebele abimisi makambo ebele makila ya ndeko na ye ezocircule makasi ezo circule makasi mami nge na olala kao kala mingi te mami nge na olala kao makila ya ndeko na ye ezo circule makasi botiela nga mabolo ya mami ngeni ebele awa ebele ebele mami ngeni provolo que tu es mami ngeni ebembe na yo place ozali nga moko nakogere yo kitoko mami ngeni oyaka olobi essence nakotumbela oyo eh, nakobunda nakosala bona mami wana eza eloko te mami otindi mobali na oyo ya cijingijinga afingela nga bana tampi mami nga naza na mwana ya dizebo te na ndako mami nga naza na mwana ya handikape te na ndako bokofingela nga bana nga nde bolingi tampi je m'en fous napesi bino permission ofinga bango bofinga nde bolingi mais en tant que mama mayele que je suis mami nga nakofingela o bana te motherfucker nakofingela o bana te mami ngeni nga nakofinga bana te mami ngeni you, you are very stupid that you are you are very very stupid motherfucker mami ngeni you just stupid that's all you are and you a witch class and crazy and stupid motherfucker and little kind of bitch that you are. Maminge, you are nothing. You can go ahead and curse my kids. Maminge, I give you 100% my word. I give you my word. Mamingeni, I give you my word. You know, what does that mean? It means, makam na oloba ah, nabi mamingeni na peso 100% permission. Mamingeni, I give you 100% my word and I give you permission. Mamingeni, go ahead and curse my kids. Mamingeni, I don't have any disabled kids in my house. I don't. And my family either, I don't. I don't have any disabled anybody who are bipolar like you in my family or in my house. I don't. Or around me. I don't. But I will never ever come to the camera and then start insulting kids. I will never do that, Mami Ngeni. I will never ever insult the kids. Nakotikalaka koya na kamera te na yo ofinga bana. Mami, bana wana olukaki bango epa banganga baza ba innocent baye na mokili yango babotola yo bango oza na droit ya ovanda na bango ozobunda na mwana na yo ya mwasi bandeko moto aobunda na mwana na ye ya 5 ans ya 7 ans lokola mbanda kolala na banganga mami ngeni azwa haine wana akitisa yango epa bana mwana na ye ya mwasi akoma mbanda na ye mami ngeni kobunda na bana lokola bakamarade na ye haine ya banganga milimo ya banganga batia ye na nzoto mami ngeni akoma oluka aboma bana na ye yango boyoki lisolo oyo manuela abetaki mokolo wana na radio poitalas mami ngeni azobundisa mobali na ye abuka na linu tantine modeste azobundisa ye na nzela mpo bakufa na nzela bana wana bakufa mpo histoire esila mami ngena ayebaka te akobanda koboma bana wana ndenge nini ayebaka nde te yango abetaka bango alagoni makambo kaka ya mabe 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 ti babotola ye bana wana bana wana baza na droit ya koyaka vacances parce que aza mama ya bango mundele atambola bongo abotoli yo bana oui mais apesi yo permission ya omona bango balali mpe na yo après bazongi na bango mais mami azalaka na droit bana wana te bayaka kaka baye mwa 2 jours mwa 24 heures bazongi Mami azobunda na mwana na ye ya mwasi oyo akenda. Mami aza na droit omona mwana wana ata komona te lili na ye te hein. Ana droit te hein. Mami obunda na bana biso surtout tobota mami. Mais ya yo eza parce que oza na haine ya banganga. Mami oza na haine ya banganga. Okoma okitisela bana bakanda wana on dirait bana nato batindaki oke osiba banganga. Bana nantu batindaka yo te nzoto makasi nzoto ekauka mamingeni michopo ekauka matrice ezika akokaki kokanga zemi mbaa moko te boye ake mpa banganga bapesa ye bana bana bango wana ozwa tika bato kimia fondation mpe ekufa tika osengaka bambongo mami fondation ekufa ozosenga biso 1500 dollars ya portail bandeko ndako wana oyo atongaka wana polo sante asombela ye demi etati wana ya lopango azalaka nango etati ya lopango oyo mami azalaka nango na Kinshasa abanda kotonga yango mire emataka te ekitaka te etemaka wana aye kosenga biso mbongo ya portail eske ezalaka wana ere nazalaki na groupe mami aye kosenga mbongo ya portail aye kosenga bapesa ye 1500 dollars to contribue 1500 dollars ya portail mami moyibi mami ndako esili te mire lopango emati te mire eza kaka na se sikoyo portail olingi okende yango wapi bamatisaka na clôture omatisi clôture clôture emati ekomi na niveau ke faut totia portail ya boluki mbongo ya portail mami kizengi azoyeba makambo aosala te akanisi bato baya bazoba akanisi bato baza bazoba bakoya na mira mami ngeni wana baye bakomeli ye buzoba akoti na groupe asengi mbongo ya contribution atia portail na mire oyo emataka te etemaka te ekitaka te emataka te etemaka ya place moko bapesa ye mbongo ya portail mami omonaka bato bazoba sikoyo portail oyo yo ozosengela bato mbongo na groupe lopango yango lakisa biso mire ndenge emati mami lakisa biso mire ndenge emati ekomi na niveau ya otia portail lakisa kasi ti ozosenga 1500 dollars et puis na congo nga natiaki portail na place na nga mami naza na lopango na nga oyo oyebi wana na na quartier moko na papa ngoi omoi place okende kosibela papa ngoi nde place nga mpe nazalaka mami nasombi lopango na age ya 24 ans ere nakende Kinshasa nasomba lopango na mbongo ya accident bandeko na nga naobetela bino vérité ya mbongo na nga nasomba lopango na nga eya mbongo na nga nasalaki accident awa nasalaki accident bazongiseli nga 12 000 dollars mpo moto atutaki ngai nakendaki basoins médicaux banini bazongiseli nga 12 000 dollars na 12 000 dollars wana eye kocoïncider ke ezalaki na fin de l'année biso awa na fin de l'année bazongisela biso bambongo ya bana eye dépendre peut-être 10 000 dollars eye dépendre kaka na ndenge nini osalaki mosala pendant année mobimba et puis oza na bana combien mais droit ya mwana moko awa na bambongo na biso bazongisela biso na année mobimba ezalaka 2500 dollars donc soki oza na bana mibale obénéficie mwana ya misato abénéficiaka te mais ezodépendre na ndenge nini osala mpe badépenses ya ndako bilamba bacrèche banini baessence bavoiture bana classe banini leta kozongisela o mwa ata ba 8000 ezodépendre tozalaka mpenza na bambongo awa d'ici ebandaka na mois de janvier esilaka na avril eye kocoïncider ke na avril Nazwi mbongo na ngai ya assurance ya nini ya accident, 12 000 $, et puis naye kozwa mbongo na ngai oyo leta azongisela biso a chaque année ya bana, esalai nga 22 000 $. Naye kokende Kinshasa mbala moko, nasombi mabele na ngai. Eza kutu mabele te, eza ndako mobimba mpenza. Moto akatela nga lupango, nasombi katikati ya lupango, natie portail na ngai, namatisi mur na ngai parce que ezalaki vide côté moko. Namatisi mur na ngai, na clôture yango très bien, natie bafil de fer na ngai mpona sécurité ya kimoyibi. Natie portail na nga. Bandeko, portail natia ekutai nga 600 $ ya déplacement, ya transport ya oya nango, et puis na komonter yango ekutai nga 600 $. Mami azosenga biso 1500. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.